Awei tokolele beto mpe toletezi o nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Wana nde bilei na biso ya bomoi bapesi biso, yango nde ekobatela biso moi mobimba. Ba programme nyonso mpe lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Mabondeli makasi. Lobi solo tozalaki na rencontre. Mama ya likambo Tosimba likambo oyo ya Tata Molimo Santo makasi na mabondeli. Tata Molimo Santo ayaki na kati na mokili mpo na kopesa kimia na bitumba te, kasi na kati na mabondeli. Toyebi yango malamu. Boye ya Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu, na 1921, ye alobi ete yaye kopesa kimia, totika makambo nyonso ya mabe. Oyo ekopesa biso kimia nde soki totiki makambo nyonso ya mabe, lokunia te, Kozala na likanisi ya mabe te mpo na moninga na yo, nyonso wana yango ayelaki mpo biso mpe tokoka kobikisa milimo na biso. Tolandaki lobi message ya Papa Mfumu Alongo, Papa Diangienda Kuntima na ntina na Kunzulu. Alobi ete tobandaki malamu na molimo kasi tokomi na bonzoto. Soki tokei kaka na bonzoto na ntango wana, tozwi lifuti na biso awa na se ya ntango. Kuna na likolo eloko moko ezali te. Na message ya Papa Diangienda na ntina na Kunzulu, message oyo totangaki na mokanda ya Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani. Kimia elingi kokota na kati na lingomba, kasi ba mbuta oyo toza na liboso toweleli nanu bokonzi oyo ya nzoto. Donc but ya mokanda ya Papa Mfuma Mbanza tolandaki malamu, aza kopamela Papa wa Nzungasa ke Papa wa Nzungasa nayebili yo ndenge wana te. Toyaki na kati na lingomba mpo na kobikisa milimo na biso, kasi totie nanu bunzoto bunzoto koloba ete bo tozala na bozwi. Bango baboyi te, baza na posa ya bato bakotonga lingomba, kasi na mapamboli oyo bakopesaka biso nde tokozwa bozwi. Eza boye te eh? Totika bonzoto, misala, kolona mpe kobokola Yelusalemi. Tala lelo totondi awa na ntina mosusu te mpo na kobikisa milimo na biso. Na kati na mabondeli nde tokolonga, tomipesa na misala yango. Tokosenga nanu bandeko na biso ba pygmee oyo bayelaki biso lobi bazali 370 na bana mike, me batiki makambo na bango nyonso mosika na mai ndombe, baye na ntina mosusu te, nzela ya losambo, basala misala, bazwa mapamboli. Bokota nanu awa, bokota awa biso nyonso. Ba misusu baza na nzela Grand Equateur, baza na nzela. Tozomona bango mike mike, kasi bakoti na misala kosakana te. Ba mama mosusu na bana na bango me balobi tokeyi kosala misala. Kimbanguisme oye! Soki nakoluka kaka na bonzoto nde baye awa kambo molimo mpo bazwa mapamboli. Pesa ye nanu micro ye mokonzi na bango. Boye boni? Merci papa na lotomo na yo nkolo na biso. Biso toza ba pygmee nde kopesa nga mosala mpo ete nazwa koteya bandeko mpe bamata na Yelusalemi. Na mosala ezali kosalema kuna makasi mingi papa. Awa lokola toyaki awa, toyaki biso ba pygmee 242. Bon, toyaki ebele, bamosusu bazongaki, babangi ebale. Lokola ndeko na biso chauffeur oyo totambolaka na ye asombi baniere na ye moko, yango nasungaka yo mpo na komema biso. Soki kaka tozali kaka na eloko oyo ya komemaka biso mikolo nyonso, papa, tokotonda awa na mingi na mingi na mosala opesa ngai mpo ete nakenda koteya bandeko. Ebele babangaki ebale, ebele mpe bazongaki. Nde papa, lokola opesi ngai maloba awa, papa, nasengi olongola malade mpo na biso. Biso toyei kosala misala mpe mabondeli mpo ete tobondela yo Nzambe, tozali konyokwama mingi papa. Pasi eleki biso ba pygme. Ti lelo koyokana na biso ezali te. Coutume ezali bisika touti na mai ndombe. Kofinga, kokabwana ezali. Oyo yo Nzambe na biso ozali koloba mingi tozali koyoka te mpo na bandeko. Biso mpe lokola yo Nzambe toyei komona yo, tozali kolanda coutume oyo ya yo. Mais mingi bandeko oyo bayokanaka na biso te bazali kozongisa biso kaka na bowumbu. Na esika wana tokoyokana te. Lokola biso toye awa ba pygmee, esengi kopesa biso ya esika na biso kaka ba pygmee tovanda. Kaka ba pygmee pygmee tovanda mpo kimia ezala. Na misala ndenge moko. Mosala soki oponi ke ba pygmee boya, mosala kaka ba pygmee pygmee tokosala na esika wana. Mpo mosala elakisama ya ba pygmee bayaki. Sangisa sangisa ezali kobenda makelele makasi. Soki makelele ebandi, bitumba ekozanga te. Biso mpe tokolinga te moto azongisa biso na bowumbu. Na ntina wana, tolingi moto amatela biso te. Mpo toumeli na bowumbu mbula molai, papa. Lokola papa Simon Kimbangu abimaki na boloko na ntina na bowumbu na biso na masumu, biso mpe tokozonga lisusu na bowumbu ya moto te. Soki likambo ezali mpo na biso ba pygmees, lokola boponaki ngai, papa, bokoki kobenga ngai mpo ete nakeka kosala likambo wana. Nakanisi mwa makambo ezali ebele mpo na koloba na yo, Nzambe na biso. Ndenge biso toyaki awa, moto na moto mpe akoki kozanga likambo te, me lokola lelo ezali ntongo, mpe balingaka lokola bandeko na biso ba pygmee na Nzambe azali na nkamba. Bandeko, bomoni Nzambe eh? Bomoni Nzambe na biso? Ba pygmee oye! Ba pygmee oye! Ba pygmee oye! Oye, oye, libanga liboyamaki na batongi likomi moto ya suka e. Nakanisi papa, na esika wana moto akoki kozongisa biso na boombo azali te. Soki olingi kaka bitumba, Kaka moto azongisa biso na bolumbu na sangisa sangisa wana, tokoyokana na bato te, mpo posa ya bato kaka bazongisa biso na bolumbu, biso mpe tolingi te. Kanisela biso ya biso esika kaka bapygmées tovanda, kanisela biso ya biso esika ya misala tovanda, mpo omona ndenge mosala ezali kosalema. Tozali na bozenga kaka na makambo mibale: likambo ya ndako ya Nzambe, tozali na yango na mpasi mingi, tolembi kotonga bansese to bandwa, me kokweya kaka. Yo Nzambe na biso ozali, tozali na bozenga na ndako ya Nzambe, mpo ndako ya Nzambe ezali esika na yo oyo tokokumisaka yo mikolo nyonso. Ya mibale mpe, tozangi na biso bibuneli oyo tokumisaka yo mikolo nyonso lokola fanfare. Toyaki awa mpe bandeko bayaki, bana bayaki ebele. Soki ozali na mposa mpe bakoka kozala na formation awa na ntina ya nzete bino banzambe bovandi, nde tozali kosenga wana makambo wana. Oyo mosusu tokosola mikolo ezali nde papa akanga malade, mpo nzoto oyo ebelaka esalaka Nzambe te, nzoto oyo ebelaka esalelaka yo Nzambe te. Tala bana, mopepe tozwi na ebale, pasi, bafièvre, bana mbwaye kaka te. Ti lelo mpe bazali kotungisama kaka na bamalade. Bana oyo, kanisela biso papa, okanga malade, pamba te tosala misala oyo oponaki biso mpo ete totonga Yerusalemi. Bakanisi mpona mokuse yango wana. Soki mpe moninga azali mpona kobakisa mwa likambo mosusu, akoki mpe kobima awa mpo ete na kotalisa makambo. Bandeko na biso bapygmées, po tomonaki kuna ndeko na biso babomi ye kaka na leta, mwa likambo moke, babomi ye na boloko. Bantango babomi ye na boloko, ntongo etalani, bimisela biso ndeko na biso. Leta batomboki lokola biso toza na bakonzi na leta te, kaka yo Nzambe na biso. Yango bowumbu ezali kocontinuer makasi na leta. Ndeko na biso babomi ye, bazwi ye makila, bakei kobwaka ye na nsima ya nzete. Ndambo ya nzoto oyo baponaki bazwaki nde eloko wana internet nde elakisaki esika wana ndeko na biso babwakaki ye. Bakundaki ye te, me apolaki kaka bongo. Papa, tozali na bowumbu. Papa, alongola biso na bowumbu wana pasi. Nkombo ya bapygmées ezali nkombo ya saleté oyo mokili bayinaka yango. Papa, so, basinya sinya, soki kaka pygmée azali kolekela, omoni kaka sinya sinya, omoni pygmée ye wana, omoni pygmée ye wana, omoni pygmée ye wana, bozala na ye esika moko te. Tata Simo Kimbangu osi abeta tolo, likambo wana ekosila. Ngeta papa. Yango likambo yango tozokowelela ntango nyonso. Ngeta papa. Pesa moninga kasi. Ndeko na ngai, zwa nano micro. Merci papa, ndenge opesi biso na biso maloba mpo na biso bapygmées ke tokoka koloba. Opesi yo lokumu mebele ndenge oyebisi biso. Mpo na biso toyaki awa mpe toza na bana classe. Toyaki, ntango toyei, ata baningi oyo totangaka na bango baza koyebisa biso kuna ke bino botiki baclasse, bokei kuna, eloko nini bokozwa? Papa, likambo yango toyebi ke Nzambe moto oyo apesaka moto mayele ezali Nzambe. Ndenge biso tolanda tata Simo Kimbango, bango baza banzambe. Ndenge bino bolingaka te ke tolanda bango, biso mpe tokoboya bango te, mpo tomoni ke lobiko na biso ekouta kuna, mpo Nzambe nde moto apesaka moto mayele. Ata oza kotanga, soki Nzambe apesaki yo mayele te, okozwa mpe mayele te. Na yango wana papa, toyei na biso mpe bapygmées, toza koluka ke totanga, me papa apesa biso mayele. Soki opesi biso mayele, tokozwa na biso bososoli mpo na kososola mpe likambo na yo, mpo likambo na yo papa, bato baza konégliger yo ebele. Ndenge toye awa papa, ata bandeko baza kotuna bino, bino bolinga kaka kokenda kosambela, bino Nzambe na bino. Okosepela, okosepela, okosepela. Maloba bamvwala balobaka, bokosepela. Kasi ngai Kimbangu Kiangani nalobi bosepela. Eloko nasengi na bino nde botosi. Kasi ngai Kimbangu Kiangani nalobi bosepela. bokosepela maloba bamvwala balobaka bokosepela kasi ngai kimbangu kiangani nalobi bosepela eloko nasengi na bino nde botosi kasi ngai kimbangu kiangani nalobi bosepela eloko nasengi na bino nde. Kotiola biso ke wi bato yango nzokande Nzambe na bango mpe aza kokanisela bango mikolo nyonso. Na biso mpe toyekola mpe mbala mosusu baye awa na Nkamba mpe toza kobeta na bango mpe baza komona. Mpo likambo wana soki baye kaka awa na biso bamonaka place oyo ozali na biso tozali, ekopesa bango mpe na bango ke wi bato yango Nzambe na bango azali ya solo. Papa kanisela biso na makambo wana papa. Toza na moto mosusu te ke tokoki kosenga eloko epai na ye papa. Banguna mpe baza ebele ntango toza kosenga boye mitema ebebi. Papa kanisela biso moke tozalaki na yango wana. Nkombo ya Tata Mwana. Merci Faki oye. Soki baponani wana ke batika koyekola. Bokosala sanza boni awa? Papa na lotomo ya Nzambe na biso, mobeko kaka oyo epesami na fanfare mikolo oyo bayekolaka yango nde tokovandela kaka na mikolo wana. Kasi bobongisaki mikolo boni oyo bokofanda awa kuna à partir ya mboka? Tolobaki lobi ke awa tokozala awa 6 mois papa. 6 mois? Ingeta papa. Oyo toza na sanza na septembre. Donc bokobima nde na ba janvier fevrier? Ingeta papa. Faki oye. Bokoyekusa bango soki bamonani? Baya. Fliki oye. Soki mpe bakoti na fliki bokoyamba bango? Ah. Tokoyokana mpe ndenge tosengi yango na kuna na bakalese na biso bakoboya mpe te oyo bakolinga kotanga ata na sanza motoba wana bana mike mpe bakoka kotanga. Yo mosusu tokokota na misala. Toyokani eh? Ingeta papa Fuma Banza. Papa Sylvains, leka nanu boye. Wana boyebi ye? Ingeta papa, toyebi ye kaka nde toyaka awa, ye toyebi ye ndenge azali papa de la ville ya la ville Kinshasa. Atika lisusu de la ville ya Kinshasa te. Ingeta papa. Akomi delege na bino kuna. Ingeta papa. Okendeki na mboka na bango? Merci papa pona maloba na kombo ya tata mwana pe molimo santu tozalaki kuna epa na bino na mayi ndombe precisement na inongo na chef lieu ya province pe tokendaki na nioki cite ya nioki pe na kutu tokomaki ba mosusu tokutanaki na bango lobi kuna bayebaki nga pe bapesa nga mbote balobi biso bana inongo donc moto ayaki oyo papa atindaki na compte ya Grand Bandundu Nsinsani mpo na ndako na biso tozo tonga na Nkamba ezali nde ngai. Bokoloba komba mboka na bino ti tokotinda ye kuna ti akokona na bino kuna. Ingeta papa, wana tosepeli papa. Wana bosepeli eh? Ingeta tosepeli. Akolemba biso. Bofandi na mboka nini? Tofandi na secteur ya Bolia na paroisse Loile na territoire ya Inongo. Ye akomaki na Inongo na centre ville eh? Ingeta. Na chef lieu papa. Kuna pe tango toza kosambela ba pygmees pe bawutaki na ba mboka mosusu kuna bayaki koyemba chorale na bango na Inongo baza koyemba kitoko makasi et puis kati na bango pe ba inspires bazali bazwaka ba nzembo chorale ya makasi papa bazoyemba kitoko. Bazoyemba kitoko. Ingeta papa. Dirigeant aza wana ayembisa nani? Ingeta papa Deza azali. Boyemba nanu nzembo moko kaka. Eh, papa Deza leka nanu oyembisa nzembo. Holo nzembo. Holo nzembo. Tangi yango. Botelema boyema kotelema. Tobetela bango maboko. Ah, nzembo makasi baye kopesa biso leso makasi eh? Totosa nkamba mboka ya mapamboli. Bayuda bango batosaki bazwaki. E biso tokozwa ya ebele. Eza boye te eh? Bongo papa. Bauti mosika na inongo kuna baye koteya biso na nzembo. Ah, solo mpenza mwa nzembo oyo ntango bango moko bakoyekola na faki donc ekozala mantata. Totosa nkamba, totosa Yelusalemi. Donc bapigme bauti mosika tongo-tongo baye koteya biso. Bongo biso moko tofandi na nkamba, soki totosi te, pasi to pasi te. Ah, eza esengo mingi. Bayoki pasi na nzela, banyokwami na ba mayi, bango moko bakolo mayi kasi bakimi ebale, mayi eleki. Wala ngambo te. Ngambo papa. Babandaki kala, papa tokoya, tozoya, nazoyebisa bango bazela nanu, bazela nanu tobongisa makambo mosusu. Mm, jamais. Bayaka te. Eh? Totalaki ba condition ya kolala, tosala nanu ba hangar kasi bango bamoni ete bazela ndenge wana pasi yango baye kaka yango na ndako ya Nzambe bazalaki te. Sika tokopesa bango nanu mbote ndenge bayeli biso faki bongo pesa bango nzembo ndenge ya koyamba bango. Kimbanguisme oye! Oye! Kamba oye! Oye! Kamba oye! Oye! Kamba oye! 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 Yelusaleme diampa Ikundanga Tata Nzambi Mfumu Yesu ye Tata Mwana velela. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwana velela wazola walembisola kaka ekaka yandi kaka yandi kaka yandi kaka. Tika tobongisa maboko topesa bandeko na biso mbote ya lokumu na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu, Nzambe na biso, tozongisili yo maloba. Merci. Sika tozonga esika tozalaki wana. Ingeta papa. Oyo mosusu etikali tokoyokana na nsima. Lelo boyoki mpasi mingi na nzela, bosali mpe molende na tongo tongo boye ndako ya Nzambe. Yango tokosala ntsinsani nsima na ntsinsani. Topesi bino ngonga botambola na kati ya nkamba po ete botala nkamba ndenge nini ezali. Oyo baye sika mbala liboso batelema nanu tomona. Presque biso nyonso eh? Ingeta. Mbala liboso eh? Ingeta papa. Mbala liboso pe bobima mboka po bomona Kinshasa. Ingeta papa. Kinshasa pe botali yango kaka moke. Bokomelaki na paroisse ya Maluku ale. Papa, Mbala moko na Nkamba. Kinshasa bamonaki yango kaka na butu papa. Kwa tolekaki na butu moya komona yango na moi ezalaki te papa. Bolekaki na butu butu. Ingeta papa. O aéroport boyokaka sango ya Njili donc butu. Ingeta papa kaka na butu mingi kutu bayebaki yango te papa. Bamonaka nde bamwinda ndenge ezopela kaka. Bazomona kaka minda ndenge ezokopela. Ingeta papa. Bapigme oye. Oye. Omoni kaka baminda ebele ebele ebele, mboka yango ezosila te. Ingeta papa. Merci, bozonga comme ça. Lelo bokosala mosala moko te, botabla na kati na mbanza. Ingeta papa. Bongo lobi nde tokosala programme na ndenge tokotambwisa misala, mpe ndenge mpe tolobi ba oyo mike bakota classe, na ndenge mpe tokoyokana na fliki na faki, na oyo mpe bakoyekola po ete ti na janvier fevrier, soki Nzambe mpe asalisi, soki ata ba instrument ata mitano ata motoba, soki Beta emonani maboko. bokende. Beta maboko. Beta maboko. Oyo balingi koyekola faki, balakisa na misapi. Bayekola faki. Kokaka nke into. Lala into. Ah, merci beaucoup misapi. Bongo oyo balingi bayekola flûte, balakisa na misapi. Ah, bazali mpe. Merci, bokitisa misapi. Bo bokoka kozonga esika bozalaki. Merci papa. Kimbangisme oye. Esengo te, esengo te. Bongo oyo yo otiki molimo oke na bonzoto, eske tata molimo santo akosepela na yo? Ye azoloba bino bozongaka na bino. Merci papa. Nakanisi lobi nde tokomaki, tozalaki na fatigue makasi mpenza, nde tokosenga lelo, toyebi ke eza mokolo ya misala, tokosenga na papa osunga biso na mwa moke ya biloko tomemelaki bino, tokoka kopesa bino biso nyonso na bandeko na après midi. Likambo te, tokozela bino. Merci papa. Donc yango lelo eza mokolo ya misato, yango nde tokosalaka misala ya lingomba. Ntongo nyonso tokozalaka na ntwinsani batata na bamama. Nsima ya ntwinsani ya batata na bamama, tokota na misala, misala botongi Yelusalemi mpe kolona mpe kobokola. Mpo na ntongo ya lelo tosilisi bokombo Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. On les salue. Salut.